Capage TV. Capage TV. Capage TV. Mateya pete. Toza na lero boboto koboya mateya mais tiela boboto na oframe. Amen. Eloko nyonso osala na calcul. Kosala eloko te mpo basepela na yo mais lobi esila basi boko su zo zoba. Kanda mokolo moko tokendaka nango soki ewumeli boboto ezongaka na mite na mitema. Eh. Ezala bon poani. Mama nazo bebe polele. Pota nyonso ekaukaka. Koza ya nga tokolaki ba piakere. Ere moto akomaka na 100 francs botikelaki valeur moko ndela akomi leta bakengele na baso na basoda. Moyen te. Oyo akomaka na mwa mbongo na famille fo bakengele lokola banome ye. Ah. Mama yeba yango. Ok. Nga soko oza ya tolalaki tobetanaki bambata so okomi na mbongo ata okangeli nga na kofanda nye keche ezowuta pa na na yo. Osololi. Mbongo mbongo epesaka respect koleka klasi. Ah, pasteur. Ateya bino mabe hein. Yoka kura. Non, yoka. Mbongo epiaka respect koleka classe. Amen. Okozala na mbongo okolaki mabe baseka so okomi kaka na mbongo valeur ekoya. Amen. Meme bato baa na quartier wana batanga koleka so bamoni yo respect. Mwana akangamaka makasi koleka mokolo mpo memoire eza nanu fresh. Eh, namonaka ko. Nzembo ekotaka na ebandeli moko eyaka makasi koleka ekomi ebele ezwaka place te mpo kake ele eleki. Biso bao tokola tokoma na kaka. Omoni nga ata kotanga cours anglais ekoka te. Lelo maïga tobi na bangi na tongo kope ye maïga de ki ekimi ezonga elingala yaka awa. Mwani mpasi motu ebeba e aza motu makasi e makambo ya mpasi ekanga bavidi nyonso akokanga kalkila kasi ekimi ekoma mbongo eza kote nini kasi moko te okotanga soki epesi yo mbongo te bapesi yo valeur eza te bando bengo ndo kati ya bango makambo ndo pesi yo ba 500 francs komela nga devoir oyo signele nga ya tangela nga likambo na anglais na français elobi nini mwana yaya 54 azotangela mwana 17 ans awa akoma simba big mpe lokola intellectuel awa eza o répondre awa eza non poste name awa eza window yango omoni bato batanga babimaka lokola bato bana embouteillage biso bato ya makolo tokanisa toleki bango mpo totambola ntango ba embouteillage efungama bafilaka mba mbangu eh. bofai na moto atanga asali 10 ans eh. azwaka mosala te mokolo akosalaka be deux salaire ekangi bi bino bokomi azwi kisi awa ah kisi etude efuti taka 2000 2000 na 3 mois akangi 6000 ya fo na nga 4 ans oya banzela ya mai yoko makambo na aloba obandi na de soki nzela mai papa makala papa papa okomi na 800 mi nakofutela yari aza wana yoka nde ntango avandi bagage etemi na mutu cekecekeeke kwa camion démarrage chapeau ezosala ya omoni moto atanga mingi soki azosengo kabelaka esa oloba po etude ne kofuta olobi Maniema Kisangani Kimombe tolamuka mabele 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 na nsima faci totelema mapinga na nsima beto totelema wazalendo Frère Don Patrick Makengele atelemi titre na biso eza telema totelema mpona kosoutenir bandeko na biso bayaya na biso banoko na biso ya FARDC ba tantine na biso en tout cas Don Patrick alobi manière na ye ya kosoutenir bandeko na biso ya FARDC eza totelema en tout cas biso nyonso totelema bientôt ezala disponible je vous recommande totelema mpona kosoutenir ba FARDC na biso Nzambe apambola bino. To mpesa FARDC maboko tolo surtout ça bisobe Toulouse oui, oui. Papa Verine Mamadou Muyaya l'Equinox to Venezuela ah. to Tchatcho Mbala bangolo poids lourd alekisi Kagame babetani ba voisin Eh, pasta boni oh, kitoko oh, ozalaki depuis heure nini ah, kapash banda na découvrir bio herbe cacao oyo nakomi fan tika boye oui oyebi miloko esalaka na nzoto ya bana mibali nayebi soki nakomaki no bati place na yango makambo oka remontana ya koremorkage mpenza te kapash meke moko pianga sa pasta ndenge eza boye mpa bana mibali mhm. esukolaka barin mhm. ezongisaka force yango nayebaki bata diabète ekitaka to ya sucre na kati ya nzoto tika eh, etretaka biloko ebele bio herbe cacao oyo namona ngo nanu te eza na batraitement ebele epai na biso basi mhm. edebouchaka batrompe. Esalaka mpe ke sucre dimie kaka biloko ezosala na kati ya mobali na mwasi mpe biso. Oui, barègle douloureuse. Oh. Koniata. Oh. Nga namela yango ntongo pokwa, nauti mosala, naza nango. Oh. Eti biso bata biro boye. Seke oza dia doyani nango bandaka. Makala. Yango papa toujours en forme. Toujours, toujours. Papa, ndenge nini awa awa batintuka nde? Toujours. Eh, ah, ah, obatama na kati ya bio herbe Bio cacao. Herbe cacao. Vraiment, balandi ya Congo partout na monde, omoni secret ya kopesa nzoto kolongono. Mobali oyo mwasi azoreklame kaka nti okomi na bambanda libanda, otika bio herbe cacao, olanda bilandalanda. Biso bato ya basiko tomelaka sucre chaque fois. Mpo na miso. Miso tout. Yango. Bio herbe. Eh. Kapasi alobi awa badouleur ya libumu, ya babavente, bawapi bawapi na barein. Nyonso. Ah, tika. Circulation sanguine nyonso bien, etraitaka mpena makila ezocircule makasi bien. Oyo akoyoka biso. Po ba AVC. Yoka makambo. Yango nde ezotraite. Yango oyo base nde toza. Livraison mpe eza partout hein, monde entier. Partout na monde. Oza na Braza, banimero tokokoma. Oza na Irlande, oza na États-Unis, Kinshasa, partout. Merci na bango nyonso bakolanda nga partout dans le monde. Nzambe apambola bino. Mateya na biso ya 2025 eza kaka se kozala na Capage Télévision. Merci, bozopartage, bozopublie, bozoka mpe baconseil ya pasta. Pasta R, yo moko mpo ozosala bilan, mpesa na mbote na bato balandi. Te, baumela déjà, tolingaka bango makasi, on est ensemble vraiment. Bilan ndenge nini? Kapage nabaki no boye, bilan basalaka yango soki oza na résultat likambo oza nango na motema, omoniki ezokende wana, osali yango bilan. Amen. Bilan oyo etikala na vie ezaka bilan ke tozokende, tozokola, mbongo eza wa wapi. Tika boye. Bilan wana toki ape elongaka na motu te. Amen. Parce que soki omoni clair te, obanda kotombokela yo moko. Nayambaki engagement mbangu mbangu nani na nini. Osololi ko. Nano omona te, osengi engagement, ntango yo mofana pembeni okomela ongambo. Ekomelanga. Abana polele. Osololi. Yango omoni koyambaka makambo na esengo te. Amen. Kolinga kozala yaya azoba te, aponaka mikumba baleki te, ayambaka nyonso, bakotikela lisuma e wo. Wo mabe. Olinga eloko te. Oyo mateya pete. Toza na lero boboto koboyama te, mais tiela boboto na oframe. Amen. Eloko nyonso osala na calcul, kosala eloko te mpo basepela na yo, melobi esila basi boko su zoba. Zoba. Osololi ko, papa. Sala eloko na frère kote okoki te, ba ana kokoka te. Amen. Oyo asakani gangela, oyo aboyi tika. Soki aboyi yo, boyina na libe libela. Osololi. Kanda mokolo moko tokendaka nango, soki ewumeli boboto ezongaka na mite na mitema. Ezala bon poani. Mama nazobebe polele, pota nyonso ekaukaka. Na ya bakufaka motema. Ava tolela okutana motu kaka batangaka koma taka okufela ndeko o Piroge, batanga kaka Piroge. Otimoli pota motema, batangi Piroge ya kopi ya yo te, nalingaka kongo yo te, bande esala 5 po te koka tata ba Piroge okomi koseka. C'est ça, eh. Po omonake makambo ekaukaka. Ekaukaka. Osololi ko, papa. Obetaki toyo na mama papa banda bakunde, ntango ewumela makambo esi. Esila, okendaka Meme mokolo te. oyo le premier jour ya bamorgue nani akendaka? Okima. Un foin. Sauf yo. Tokolanda ye kaka mbongo atiki ofuta, okende otala ebe o nasomba fleur, nzoka nde mbongo abadi bana balali nza. Banzala. Na badi na mowei oyo atikali ndada adame. Mama, tozalaka clair na vie, kosaka makambo te. Natiki bana nga nzala, naketala noko bande akenda mama nga, naketala mama ndenge akende eswaka nga, okei me otikali bana nini? C'est ça. Kosaka basentir sosu te. Ah. Kapasi tala ye moko alobaki ya oyo akei ake. Laissez les morts. Laissez les morts enterrer les morts. Les Les morts. morts. Osololi. Ozo comprendre nga très bien. Toa na lero, tambolaka na limemia. Amen. Oyebi limemia? Ekenge. Mayele ya kibomoto ezala. Amen. Kapasi nyonso kolinga kosala dépense contrôle ekei wapi. Amen. Yokanga. Osololi. Kovivre ko azoba te, bato baleka biso mbongo bazalaka na calcul. Amen. Biso bato ozanga, soki tozwi tosepelaka, soki to balobi tokozwela wapi. Ekamusaka nga Erreur makasi. bacongolais. Ekamusaka nga Yokanga. makasi. Kapash, napesa conseil. Amen. Soki oza na bana, oza na moto oconfirme mpo na ndako, mpo na bana boye na boye, salaka makambo selo yo, yo nde kolo mbongo. Amen. Soki obimisi opesa to osali osala mabe to malamu, eutaka na nga. Amen. Mais na bino bokolanda nga te, mpo nga nazopesa bino. Oso eh, papa. Yoka kuro. O cour malamu. Oyo nga moko nakosala, botala. Vraiment. Mpo euti na nga, ntina azobimisa ata bokamwe, eutaka na nga. Mais oyo nyonso obimisa opesi na mutu, Abanda mutu wana ekende yango na kosakana buzoba oyo nango. osaka nango te. Te, mabe. Mpo yo oyebi ndenge ozoyelaka. Vraiment. Yo ntango ozozozo dépendre na nga, oyo nakoba na osala kapashi. Oyo mpe na Omoni RDC. Amen. Mabe ya Congo, Soki ondimi engagement likambo moko na bandeko, osala faveur, okomi zoba na bango. Eh. Wana peno bakanisaka soki opesi seke eleka yo ebele. Oh, nazosala na intérêt ya bolingo naza na yango ntina apesaka na tanto napesi nyonso sa boyeba na bokolobaki natikali piaka mpo bomona ngai yaya zo zoba oyo napesi bomema ngo na ekenge. Koma likambo napesa bikila botosi lelo lobi bowa bowangani wana nde na bango. Me bozobenga ngai ya yaya. C'est ça. Kote botosi ne neya. Me makambo bataliban nde bobangaka yango mingi, bapesaka bino eloko te. Kote oyo pena nde okomi. Nazo makambo eza série, yoka calcul. Kote pena nde oniati oniati. Yoka calcul la vie. Sikoyo ntango banda okóma na makambo makasi, comportement ya bato nde ebebisaka mopesi achange. Ebebisaka. Pour mabe. Makasi. Comportement na bino ndenge tozalaka ezotinda nga na change. Bokokama komi na confiance ya bato ya libanda koleka bi bino. C'est ça. Bino boza ya nga tokolaki bapiakere ere moto akomaka na 100 franc botikelaki valeur moko ndela akomi leta bakengele na baso na basoda. Moyen te. Oyo akomaka na mwa mbongo na famille fo bakengele lokwa banome ye. Mama ye bango. Nga soko oza ya tolalaki tobetanaki bambata so okomi na mbongo ata okangeli nga na kofanda nye keke ezowuta pa na na yo. Osololi. Eza noir sur blanc. Yango mpenza. Koma mpo ezaka likambo te wana makambo ya kala. Mbongo mbongo epesaka respect koleka klasi. Ah, pasteur. Ateya bino mabe, yoka kura. Mbongo epiaka respect koleka classe. Amen. Okozala na mbongo okolaki mabe baseka so okomi kaka na mbongo valeur ekoya. Amen. Meme bato baa na quartier wana batanga koleka so bamoni yo respect mpo abike na yo nde tokozwa solution. Okoki kotanga oza na français na anglais na babakage intellectuel soki oza piaka eloko te. Bakoma soki oleki na français batikali kotyola. Na bafrançais alobaka wana yo meme na famille bakopesa yo kombo kaka bato bapiaki yo mbongo ntanga soki osisi klasisa misala bakomi oseko soki oleki na matanga ya filibe mpe français na ye oyo eleki ye obimi bolole makasi kaka bato batangisaki. Mama nazobelo polele yango omoni soki oza na autorité ata ya mokie na ndako wapi wapi, pesa yango bikila batouche te. Kapash, respect ya kovalorize moto ewutaka na yo moko na dignité. Kotikaka laisser aller te mpo toza bato moko na se ya buzo bakotikelaka famille nzela bakosakana mpe bakoteka plan okwei. Ah, ezalaka bongo. Nazoyebelo polele. Ah, merci pasteur, osololi. Keba soki oketala mama oyebi nde mama abota biso. C'est ça. Baleki na nga mpo toya famille. Nakopesa bino selo calcul motema no nga nazokanisa. Bakoma Oyo oza mwana, yo oza mwana, nga mpe na mwana. Mama naye kotala aza ya biso nyonso. Mbongo napesaka na mama mpo abomba biso, bino bovivaka nango. Or age oyo nga na bima nango bino kutu bokomi miko mikolo. Bakomaka kokatama ndefu. Yoka kuro. Babima lokola yo. Koma botikala babebe ti lelo na maboko ya mama. Ye nde abomba biso na bino. Yo ozobima lokola mwana suka, toza noka presque age moko. Tolekesani kaka na 2 à 3 ans. So otali age na yo 30 ans, naboya kolobaka mpo bakoloba okolisa mbongo na pwata o ma mabe. Yoka kuro oyo. Osololi. Sikoyo ntango nakopesa mama abomba biso mwa 10 dollar, bokomi kolata ye rengi moko otie diabo oyo napesi moke. Ngai napesi moke, bino bofandaka na bopesa nini? Ona moke oyo ngai nazopesa kutu bokolia na kati. Soki mama aza te nakoyaka te. Oh, prophétie. Yoka cour de grand. Oh, rema. Nazobetelo tala. Omelaka nini, pasta? Oyo badossier sérieux. Ya makasi. Soki oyoki etondi Kinshasa. 2025 biloko ekangi Congo. Mama ye mpe napesa 5 $. Bozoluka ennemi na Est, ennemi aza na fa na famille. Ennemi ya Est na yo fa famille balela. Leki to ya yaya. Balela trois fois basoso. Mama ata afingi nga 100 fois akanda na ezalaka te modele abombanga nazozonzeka remboursement. Eh, osololi. Kanda meme ezalaka soki pembeni ovandi oleli oleli so oleki 2 jours kanda eki ekimi. Après tout nakola mpa na ye otala yo moko mwana ndenge anyokolaka yo. Siko mama abomba bino sisi mobomba kanda eza te. Soki azaka mama mama azwaka liputa oyo. Oh, mpe osololi. Challenger. Yoko so mama sa ye moto afingaki yo olobaki mama oyebi valeur ya mama te moto abombanga ye. Bazala na deka. Bakepa mama batongi bayepa no batongi. Oyo wana opesaka kutu ye sa mama yeba aliaka apesa yebisa mama oyo opesi mama mama yebisi bango bazoboka apesi moke. Yoka cour de grand so oyo ngai napesa yo yebisa mama te mozopwataki oyo mama wana mwana ma mabe nayaka nango na bimi mabe bopiaka te me bobimi bien na biso nyonso mama moko. Ah, mpenza rema. Faut otambola na sagesse. 2025, change ba dossier. Nakochange. Nalobi na yo, kotikela boboto terrain te. Amen. Tant que oza ozondimama te, tant que kolongwa nana kondimo. C'est ça. Nde mabe. So natalaka mingi na intérêt kaka bao bakoya nsima. C'est ça. Kengela bana. Bana bayebaka te laisser aller. Bana bamonaka moto ekotala bango soki ayambi bango motu malamu yeyo. Vrai mama, vrai papa, préparaka mwana koma mayele. Omoni oyo, confie na ye. Omoni ba oyo, keba na bango. Amen. Linga bango, mais sala attention. Amen. Mwana akangamaka makasi koleka mokolo mpo mémoire eza nanu fraîche. Namonako. Nzembo ekɔtaka na ebandeli moko, eyaka makasi koleka ekomi ebele, ezwaka place te mpo kake ele eleki. Biso bao tokola, tokóma na kaka. Omoni nga ta kotanga cours anglais ekoka te. Lelo maika tobi na bangi na ntongo kope ye maika deki ekimi ezonga elingala yaka awa. Moni mpasi motu ebeba e aza motu makasi e makambo ya pasi ekanga bavidi nyonso akokanga calcul kasi ekimi ekoma mbongo eza kote nini, mémoire ekubi likoya calcul ya mbongo oyelanga maigadi leka yango kuna maigadi ne mbongo. Mama, naza clair awa, wakoyokanga. Okoma oluka wana Egypte. Mama, challenge, soki oza na mbongo, ata na basini na kibaba bakoyeba olingini nini. Koma kaka na mbongo, atoyebi français na anglais te, tiaka basini mundefu ayeba ninga sombeloko makada kitsapi kitsapi kitsa prix kitsa prix na yo kitsa ti boyokana. Toyokana na bango na Egypte. Okomi ya poneli ye mundele. Soki oza kaka na mbongo, atoyebi milangi te, mundele akoponelo ya bien. Ya makasi. Nazolobela oponeli. Wana mpe osololi wa mundele. Priorité numéro 1, soki olingi ozala na valeur partout okende, luka 100 francs. Amen. Ate ya mingi te, okozala nango kasi opesi yo kilo, valeur ekoya. Soki te, osambwe. Conseil gratuit. Osambwe. Klasi moko te okotanga soki epesi yo mbongo te, bapesi yo valeur. Eza te. Bando bengo ndo kati ya bango makambo, ndo opesi yo ba 500 francs, komelanga devoir, osignele ngai ya tangelanga likambo na anglais na français elobi nini. Mwana yaya 54 azotangela mwana 17 ans awa, akomosi babigi mpe lokola intellectuel. Awa eza o répondre, awa eza non poste name, awa eza window. Ekoti olataki na lovanyu mesimiso na makambo ya quartier mpe na suki. Omoni président soki aleki esimbaki, otikeli nga biari te, nando corrige yo te, okomi professeur ya ndako. Nazolobela yo, biso bavoyou, baillettré, toya neti toya. Soso akamwa biso, tolamuka valela. Tika challenge. Ya makasi. Lelo Nzambe asali grâce. Makasi. Lipe ebimi. Nai nalala. Mama. Jamais. Ya na eloko, tala bato. Ata mbula ezonoka. Vie ezaka partout. Biso totangaki te, tobimi bazoba. Naye kotala, koregretaka te mpo ngai lokola natangi te, ngai na nzoto faut tosala échange. Mama, soki otangi te, obligatoire nzoto fe comme échange ya mbongo. Tika boye, pasteur. Wana pesa conseil. Nayoka na. Olingi oréussir na vie, oyokanga oyo eza likambo église te, likambo ya vie. Amen. Oyo nyonso omoni azwi 100 franc, asali nzoto échange. Oyo batanga base sacrifiaki na kobanda na primaire ntina secondaire na université. Amen. Ere bajeune bavandi na li bango bake classe. Amen. Na kotangatanga ti asisi classe, akomi na bagage, sikoyo azozela lere ya mosala. Amen. So mpo osisi classe, bavandaka te. Amen. Ere moko ovandi, obimi, bazwaka wa wapi? Amen. Ntango ozokende papa, soki banome yo nde obandi pa résultat, sikoyo ya classe ezongi. ezongi. Osololi. Yango omoni bato batanga babimaka lokola bato bana embouteillage. Biso bato ya makolo tokanzaka toleki bango mpo totambola. Ntango embouteillage efungama, bafilaka mba mbangu. Bofai na moto atanga asali 10 ans, azwaka mosala te. Mokolo akosalaka be deux salaire ekangi bi bino. Bino bokomi azwi kisi. Awa kisi étude efuti taka 2000 2000 na 3 mois. C'est ça. Akangi 6000 ya fond na nga 4 ans. Avancé. Oya banzela ya mai yoko makambo na aloba, obandi na de soki nzela mai papa makala. 600. Papa papa, okomi na 800 mi Ya, ya, nakofutela. papa, thank you. Yari aza wana yoka nde ntango avandi, bagage etemi na mutu. Tiketeketeke kwa camion Chapeau démarrage. esala. Chapeau ezosala. Bango balingaka kota boye. Yo moni moto atanga mingi, soki azosengo kabelaka esa oloba po étude ne kofuta olobi. Il m'a aidé. S'il te plaît, zwa. Goyigoyi kopesa trois fois te, okomisa su zoba ndo tala banzungu ya fufu na mutu. Tika boye. Mama, naza polele. Pesa intellectuel. Goyigoyi, pesa intellectuel. Lem sous le oyo asisi ministre. classe nani asali te to azokende otanga. Oncle, on m'avait demandé 1000 ma 500. Nazotika elembo mokoko kozwa Si, si. mosala. Okanisa Nazwaka nga. part ata ya fufu, ata ngai na ye te, yamba yamba. Bana. Dudu yambaka dudu. So mama, soki okomi pia kolonda bandetaka, emoni noko na bino wana, natangisaka mpe ye. Nasunga ye mwana ndambo bayebisa bozanga biso, boke epai na bokanga mwana maso Sophie. Mwana batikaka bana cour. Makasi. Nde batikelanga bacour. Soki oke ngaba na kotaki boye ndeko aza wana. Nzoka nde Nga ozokanga. soki okende na ngai ezalaki okende te kaka koda kodame. Nazalaka na 7 adresse ya bambimbi kaka. Soki na machine na kishelele azalaka na se pembeni kaka ya bacho wana ya Wana régime nyonso ezokanga. ya mama ngai nakanga nazwaka sikoyo baresultat wapi? Soki okoyi mokolo kotunaka mama bino boye taka nzoko olingi oloka famille. Zelaka lera matanga, lera alingi alela, na lera bafeti. Ere balambaka soki na esonga kolamba, oleki moko abali. Tunaka sikoyo ba question. Mama ye, oyo toza yo, kasi ya Sophie tobosani mama Milo. Oyo ya bumbu. Ah mama, obaki azalaka na makala te. Eh makala eza nde mama Micho. Yo ba adresse kaka. Ah, ebongo wana ye azalaka na Ngalema. Ya solo sikoyo atanga ba Ngalema ya kitoko te. Oyo ya kitoko ta lubwaku. Okota lubwaku nde ezalaka na bafufu ezalaka soki oyeba koyamba mbangu mpo oya kala. Mobola azanga suivi soki ayambi ndeko abomaka nzoto amona ata na nayebi baje oyo. Zala premier mobola oketala premier mobola akodefela yo. Oyo baje na nga. Makasi. Mais okende trois fois te okende sikoyo kotika oyo ya yo. Soki oza premier mobola kende otala premier mobola. Soki amoni mwana ndongo na ngai ye. Manu nde bodefisa nga. Mwana fufu to akola. Oyebi mopaya liboso batielaki biloko ebele akanisa oka balambaka ebele. Topesa ye lokumu mpo akende atika sango ndako bien. Andimi bana nde balia moke me mopaya adame ebe ebele. Mpo soki okei te pa ma fifi azalaka bien. Soki oboko okende olali lobi nde okomona fufu na ezalaki 3 boule ekomi mo moko. Basali nga kana eloko oboko okende mona nyo nyonso. Nde tovivaka na bana noir. Ya ya. Tandele Yango nga azalaka eza système. Tuna liboso bandimi balala na se bapesa chambre. Bapesa chambre. Otala te lupengo akaka bapenga chambre nga moko aza na bana 3. Oza conscience te. Alingi yo te azosala ndenge apesa honneur. Comme si chambre eloko hotel. Yo okende mpo bofe azwa kilo. Tomonaki pondu na batie mosuni likolo babendaki oyo badefelaka bofe babambeli yo mpo oza mopaya. Mwasi ni makasi te oleki na ngai soki ake na sango mabe yo lokumu ebe ebebi bakobotola ngamba mbangu. Osololi. Totikela ye ya yo. Ntango Oro tiki bofe na supu yoka nti batiaka boye chaque jour. Lokola lokoso eleki yo te na kokende te nakomi na kozonga kaka je jeudi. Ah jeudi zela. Omona ve vérité. Okama alobi nango e poto poto osali lipa. Obandi dada. Nde boye yaka awa. Okama sikoyo na suka mwana oyo bapekisaki ntango oliaki yo moko. Mwana mpe akomi koya pa na yo. Tika boye. Atiki na ya ye loko okomi moto ya ndako tomeka nyo nyonso. Ye jinji chongo jinji chongo. Okama eh. Mama tere ekomi mine. Omona kama na poka ngai kozonga na 17 heures. Olobaki olala la lala. Olingi okende okime yo. Kolo na ngai ye tala namona makambo nyonso ya famille. Nyonso ya monde. Mama nazobeta yo dossier. Soki okeba bato bamemba liboso zonga koya su te. Zonga. Kata mpenza. Po valeur etikala. Siko saka nde bofe soki omoni ye betele masolo moko ozo postule po apesa mpenza tike okobomba ata 2 semaines lokola kolia nguma na koya su te na pema. Nga na postule ba beau frère. Makasi. Nga beau frère soki opesi te soki oza fo atalako. Nga beau frère oza makolo na lipapa nataka lipapa te naye nde pa na yo. Masolo kaka. Ero soki betele masolo mema mwana suka wana. Ata alingi asenga eboya kaka. Otalisi ye papa so alingi alela okende mwa libanda. Solaka na papa na eske obinisaka mwana. Omonaka tike ya 3000 ekomi wi 8000. Asali harmonie. Tala. Osololi. Wana aloba bino bolingi minene bokwei. Bakweya. Naketa ya na ngai yambi nga te. Yo ke tala ndeko kolia fufu pa ne mozo fana ko bude. Bana na ye basaka na bale tuta yo osiliki. C'est ça. Obeti ata na fenêtre est-ce que oyeli nini? Bana falo yamba bango po mona bango kala. Bale babeta kutu ko tuti yo nako faka na bana nga bango babebisi nga. C'est ça. Zoba. Lokumu no memaka na bar nde basombela ko masanga na deux personnes omemango ti na famille. Kolo ndako avandi bien ezofanda likolo ya likolo me kosenga tike na li na lipa. Mabe. Ntango mpe azotala evandeli oyo nakopesa tike te aza mine minene seka aza nango. Osololi ko? Nga mpe nabofa ata mina kotala boye sheri kotyela ye te. Akende. Azonga ndenge ayaki. Osololi. Oyi na nga nzela nzela. Yango wana. Naza lobela ma sérieux. Zala na ati o 2025. Zala na attitude ke soki ozangi osoluka nde kozwa. Zala na attitude ke soki ozwi yeba nde kobomba. Zala na attitude ke soki tala mutu naza na position nini. Position nini o position. Mama nazobela polele. Valoriser bato mpo bapesa yo kilo. Amen. Oyo nazoba no polele. Amen. Kapa soki tala mutu mbala nsima azala ndeko na oyo talobi awa. Mama yeba korespecte ye. Amen. Mama azoba azalaka te. Amen. Mama nyonso aza mama. Conseil gratuit bandeko nde bavandi nsima mama bameme na diabo te mpo bakomisa ozoba. Amen. Okokama boza famille moko mokolo bi okoya so mama apesi sango bamindi kobetela mama masolo bakosenga yango yo. Makasi eh. Mama soki ayesala ye boye kutu omoni ete azwaki bo boye. Yo senga ye boye. Terrain bazoteka. Amen. Keba na bato wana. Amen. Mama oyebi te ndenge aza kuta somba terrain a awa. Omoni te bakomi boye boye. Eh, ayebisa nga te. Eh, mama balekelaka bamama eh. motu mosusu akozala na likambo na ye so opesaki na kobatama. Oui. Opesaki ye 20. Alinga azwa deux fois. Sikoyo alingi asenga deux fois aye na nzela mama. Oui. Omoni ndeko na yo te. Ndeko na azosouffrir ya likambo na ezoswa. Soki osali ye boye te mabe baka famille. Omoni soki atali mpo aloba boye mabe ka mama ye soki oyeli okosenga boye yo bandeka mpe so 50. Kosala ye boye boye pesala boye. Mpo mama bayebaka mpe ndenge eza awa naza likambo oyo bekomeli eh mama eloko nayeka napesa boye te. Nzoka nde mama asengeli so wana so mpe opesaki. Yango omoni keba kozala na 100 francs na famille babola. Soki oza zoba zoba bakokweyisa yo bakeli koseko. Osololi. Omoni ba mama baliaka mbongo ya bana surtout ya mibali te. Mais babetelaka bana tolo soki makambo ezokende. Mama alia mbongo na nga bien te mais kote nakenda soki asango malongo ebimi moto abota ye ye yeyo. Mais bino nazopesa bondima nga mpo bomoni mokolo nakokwea makambo ebe ebebi surtout famille. Surtout famille. Yango omoni bandeko ya mwasi balaka na avantage mpo bandeko ya mibali. Ezalaka bongo. Komo olingi mwasi olingi mwasi baleki na ye balelaka lelaka yo kote noka kopesaka mingi mingi ozalaki nde somi epa na yo. Mwana mobali avivaka boye te napekisi te eza normal. Mwana mobali soki akoli mama na ye akopesa liputa mbala moko mais mama bokilo akozwa 4 fois. Ata 6 fois. Baleki ya mwasi fo bayaka kotala nga mpona sentir balingi nga. Fo boderangeaka nga na ticket. Navandi mpe bokimi classe boleki pa jone tolekaka wana azoseka. Eza ndeni ya bozwa 10 000 bofuta ti ticket. Wata na okende bolingo ezomata kwa fulufulu. Ezalaka nga lupangu to te balingi nga. Makasi. Osolo. Eza normal. Ari moko be baye mama tshela bango zwa yanga pesa ba bango. Ba beau frère. Elobeli oyo pesaka na politique mwasi azoba kopesa nyo nyonso olingi nga te olingi nde fa famille. Oyeleki no nduka bomengo mema famille na bino. Faux momi. Nga ta alobi boye eza politicien. Yo timbela Politicien kaka. devoilaka tout na écran te. C'est ça. Alobaka na bakodi secret. Mais yango So na wana. bipesa bango seke elongwa nde supu na kota mikuwa. Tolo nyonso na misuni tya pe pembeni. Kote fufu kutu bino komaka na sisi ko toucher te somela bango kwa kwanga. C'est ça. Eza parole décortiquée. C'est la parole eza décortiquée. Challenge. Kasi moko alobaki na pesa bango. Yo kokoka politiki te. Akwesi. Oyebisa madame, yo kokoka politiki te. Vraiment. Yo bakonome yo te, okopwata mboka. Mobali azalaka na bakodi verrouillé. Makasi. Ata na bi zwa 3 sucre opesa bango soki okioka e kuna mpe match eri esi esili. Bozwa kaka ticket oyo bokobakisa na sucre ku kuna. Po sucre 3000 3000. Ba misato 9000. Ozwi 6000. Soki ozwi mwa 6000 opesi bango. Yo géré. Obika bino bomelaka ku kuna. Osololi. Tango bakozwa 2000 2000 bango ba changer langage. Eh lokola na banyonga mapa 1000 kona komepete. Eza dia politicien. Politique. Zaka na mama nazo biso ba secret ya vie. Aza na politique te. Mwasi soki aza na politique te akwesaka ndako. Na mobali. Mwasi ya ba dépense ebele sa tuna mobali ndako ekendaka na manka. Bana bazongaka minerval bafu bafuti te. Osololi pasta. So okama basao na simisa kuna ba deso chaka wapi? C'est ça. Nabimaka ntongo nakuta ko na ndako. Otiaka mbongo pa ya nani? Kana masola théâtre na baninga ndo osisaka mbongo. Vraiment. Nde yango ozokama. Yango omoni ebomi ba. keba. Amen. Oyo azalaka lere nyonso abengi famille. Soki okei libala bima mopaya. Koma mopaya famille na yo. Bengaka mingi bandeko mobali po tuna bango sango ya famille po batika libala eu eumela. Ezalaka bongo ya pasteur? Oh, cours sérieux. Eh. Ya Moto solo, akobenga famille na bino nde mobali. Ok. Soki bafandi bofandi eh benga na ngai leki no wana. Ah te bengela nga bango. Ken ken boni omunga apesa ngai. Boni oleka jeudi na kotika lopa madame. Obi cours sérieux? Yango wana. Ebimi kanga lopango. Oyo nabetelo ba coup d'état. Soki oye boye te okotikala. Okotikala. Apesa conseil. Kote to okokende soki ovanda fo obimisa tie kaka. Amen. Même na matanga. Kozala zoba te mpo susi ezobimisa nyonso obima zoba. Amen. Ebele baleka biso na mbongo. Pourquoi babimisaka te? C'est ça. Oyo ayebi mpasi ya mbongo ayebi ndenge mbongo ezalaka. Osololi. Mbongo eza vi mobimba. Nga namona moto atamboli asufri alie te banda tongo. Ntango azongi nzala ti 4 akomaki te. Mama na mia kobima bima lere nyonso koluka kobima moyibi pamba na quartier. Moyen te. Mais oyo akendaki kope esimbi te aye kozwa mbongo na 21 heures. Atamboli biloko ya koteka eza te. Ntango alali na mbongo esengo azwaki koleka ondire moto atondaki. Esalaka bongo. Azwi mbongo na 21 heures alie te mais alamuki na santé. Soki osimbi kaka ye nasimbi 200 500 santé ye. Mpe pongi na ye olamka ntongo na nzala akomi ti 10 heures. Ezala bongo mbongo. Konyoluka mpenza oya mpo 500 ezali 200 ezali. Nyonso kapuka botikaki aleka. Mpe boyebisa nga mbongo. Mbongo. Yango moni prime ya mbongo ekomisaka eloko makasi. Amen. Ba joueur bakoyeba bale te, prime ya malonga bakoya na coupe. Omona te ah. Paye kozala na minduki ya malonga te, bo renforcer ba soda bien, ennemi aki akimi. So oyoki nga. Osololi. Osololi pe. Okolingama te, soki obimisi mbongo bakokilo bapesi yo mwa mwasi. Osololi. Yoka kuro oyo. Ya pete. Mbongo. Babokilo bakomona otanga te, bango baza bentelo. Ntango oyaka kaka basenga ko résoudre ka. Esili. Bakomisi yo bofera kati. Eh. Na mwana mobali ase alliance bazokumisa koleka alata alliance. Ebele. Changement. Ebele. Soki oza sœur moke na famille ya bamobali ata baleki nde balobi te tikelaka bango tike. Ah. Bakobombela libala te ya ya mutu malamu ye wana. Mais bosololaka na ye te te aza bien. Eh. Soki orate mwasi oyo vie ebe ebebi yoka makambo. Opostule ozwi résultat. Makasi. Luka ba voix, luka ba voix. Jo aluka voix te pasteur. Mama. Yo mofe mobimba bandeko mwasi oyo bayo bandi calcul lokola na classe. Ah bameli dede boye. Nga ndabeta ba calcul oyo. Ah. Ah bameli de moko. Nga se bolie bosisi fufu bokozwa ticket na na koka te. Ah. So botiki fufu. Koka sur. To koka pe te mai ya pio na ticket. OK. Oyo bokosala koto okozonga retour. Ah, OK. Nga azali so bosali koto anga azongisi be lokola dame. Ah. Botindiki awa nga natindiki awa. Comment nasala ngai? Soki bobokolia wana yela bango sucre. Tokopusa bino tina re. Ondire bapaya moko babunga Kisasa. Namoni bokozwela awa to na rompe boye awa. Ngambo koka batelema mema bango. Baza na sacrifice ya honnête. Makasi. Po recevez. Po batiki bonne, batiki na intelligence. Yoka. Beba oh baliaka. Soki abilaka bali po otalaka ye. Musu bokosala teste. Elingi esila te bobakisele bula te ya kote na ye. Ah wana teste. Ngama na bozo ata kote na nga. Nayokaka son na ye. Ye pe nye. Azongi kaka na masolo ya politique modami. Tokotala soki ozwa tike na koka. Yo okomela mai nde okoki. Tondaka libela mpo kokende makolo wana motema. Tondaka libela mpo ozokende makolo. Yo ekosilela wana nzela. Sisa na yo. Tike na yo nde nga nakosombela yango kwa kwanga. Tosali boye. Otindiki anga nazongisi be. Na moseki. Oyo ayoki ayo. Challenge yeyo. Bakabelo boboto kwa kantini. Jamais. Osaka na vie. Ah, poste faux chemin. Oh, na betelo 2025. Eh! Yaka ndambu ndambu okoma. Koya mobimba te bakokango. Okolela. Nazopesa conseil. Amen. Même biloko ya kolamba soki oye nango taka nde olingi okota lopango. Soki bato batondi lopango kokotaka na biloko te. Kosa kofanda na koko ozosesa moto ya boutique. Babungo okota. Soki okotika na liberté ah! bango tu bamoni. Esili. Okomi donateur. Esili. Na oyo alingaka bima afrene oyo alingaka kende wenze totala madudu. Nazobetela yo okomaka ozoloma moke moke esola bien balobaka na maseki sani eyaka ya so ya solo osololi ezokamaka e eka yango te 1 2 mwa mosusu ata alambaki yoka ye na sani mama abi tyela mwana kaka supu po asisa mwana na fufu pondu tolambaki eza makasi or okotya supu apamba te na soni fo oluka mosuni otya bamonaki okomi donateur nde bere yango osalelaka sagesse pasta wumela nazobetelo badossier zaka soki okomi na foyer na bana zala esprit dur. Okoma motema mabe te, ozoluka nde avenir ya bana bakola na sécurité. Po boboto osala na famille, bakolingaka yo te. Eh, mapango omoni, soki olambi te kaka mbala moko, bakobosana kolambaka basoso, bakotika kokotela réunion ndiri olambaka te. Vraiment. Na bano polele. Osololi, papa. Bakoma kotyolatyola okwa likambo mosusu. Or oyo ya bango okipaka te, yango nde batiaka mi mingi. Donc moni tialaka bobo masolo na mama naza clair awa. Olingi obomba mobali, olingi obomba foyer, zaka motema makasi. Kolingaka te masolo ya théâtre okotanga mingi na lopango, bonofungola banzungu, botalanaka. Tika boye, pasteur. Ah, otalaki série wana te? Otaki série te? Eh, bafingi ye lelo te. Zelaka na fasi te, zela nakoya kobenga soki ebandi. Ntango yo ozolanga bandi masolo, okomona kaka ora suka wana. Soki abeti tour moke moke wana, kombo te, azotaka ekomi na position nini. Eh, leo tonjo na bimi te. Elo okamaka kosi koleka. Eh, ozoyoka te, sola biloko esi ebelika. Tala, eza ya nga ya yo nini na zolo. C'est ça. Faux village kaka kota. Akota bayaka ntintie. Mama, nayebi bango. Soki olandi bango na esengo oyo ebebi, nazo bano polele. Surtout keba na lopango, bana bavoisin bazalaka 4, 5, 6. Yango soki ozofutela, talaka na lopango nini nakoti. Yango osololi. Avant osolaka na bato bien, talaka aza na nombre ya bana ko combien. Sinon te, so lisolo ekoyi makasi, ndolesela bino banda kwa do ofele wo kosaka eloko te. Oyo aza na mwana moko na dosola na ye, lingaka mingi mwana alobaka mwa français po aliaka epa bato na so na soni. Oyo alingala. Oyo soki olingi obelisa kosa, ma chérie, venez. Ah, bino lia boza kimi, ata nale na miso na bino bokotya ngaka te. Keba bamadudu ya to obengi te, bana bayaka bango moko, bafungolaka rideau lokwa pa noko. Toza balocataire, bino bangala nga mundibu. Où est le problème? Balia mpe nyonso. Mama, bana na baboyaka ata totye pilipili. Baliaka bamela mai. Obakisi mosusu, mwana nini kosisa konguluma na pilipili, ozali nde don na libumu. Makambo eza ya mboka oyo. Vraiment. Ozolesa mwana, ozosilika oyo lisumu. Mama nayaka makasi koleka ya mokolo. Nzambe akopima elo cope ekelamu ya Nzambe ebivi, topimela ebadi. Tika boye, eza mabe. Koye mposa yere mpo kotonda te, okomi na contre temps na ngai na mwana, nasala nini? Motema evimbi, omona yo lesi mwana oyini mama na ye, batuna likambo, nayebi te, nakatika na pompi otaki ta, nayebi te, madudu nasi naleselo mwana, tika ngai epaye. Tokomi na suka, pasta. Ayoki. Naza clair awa. Sama. Yango boboto misusu fo okata ngo singa. Mama, pemisa boboto ko nango ayamba bino na 2020. Ko nango kuta zonga. Mama. Atala mpe bilo. Eh, atalaki ti so alandi kaka bato ngai na kopengwa papa oyo bakoki awa, tokei azonga na bango lupanga kofutela oyo esala bamakambo. Tala, mbadi ya fufu ekɔta na moi te, kokɔtaka mbadi ya fufu na moi te, ata bafuti yo. Vraiment. Mobali zoba, azwaka na saki ya loso mpo bamonaki atushaka. Orke ami. Zoba mobali. Amiteki. Mpe azokɔtaka na koganga lokola lopango na nzoka bango to baloka te. Mafilo ozomona ngai na kilo te, publicité. Aye nango. To batali kaka kwa esi mba babetaka lokola kara, tolekisa loso mai romi kobima ku kuna bololo alesi lopango. Mama, ngai te. Te, biso te. Ochallange mama. Makasi, biso Avant te. kota nango frame comme ça, lopango ofandaka lokola miyi miyibi. Ere bakoti na mandako, leka nango mbango. Nde nakoma. Eh. Tiriki, tiriki. Oteli teli lokola puku. Benga madame tina mona kota pa na biso, kee na porte wana, yebisa mwasi wana ya baobenga epa na yo moko, azobenga mwasi ya na kobata. Yo mpe. Mwasi amele tano ide na premier tour. Ah, yo soki mpe aza na idoko Ah, kaka batalaka, eh. tosipika yango na saki. Ah, Mwasi. Mwasi ya malunga tobomba mpo bapaya bayeba te. Yo nde otikalaka wana, oyebi te terrain. Mosusu. Oso mobali olobi obima lokoso mpo mwasi akosa kwa ndimi na bokoswana, alingaka kokaba te. Eh, tozala bongo. Lokola nayebisa ye bomba na memanga ngambo. Oh, tozala bongo. Aki te, ye moko tika wana, challenger coup d'état forcé, tala. Eboso alobi tobengama pase tomema. Eh, otobengama pasi. Teki wana olobi mpena oyo. Yo ozalaka nde boye, oyo eza ya bana, yebisa mpe oyo eza ya bana, eza ya bato te. Mwa ntango kotimbela, ah, luka porte siko bino bosaka bokoti bofandi. Eh, eh. So ere okoti, amoni vide, atiali na si na bi moto aya te, siko Mbangu. Porte moko aleki nango wuti kuna mbu. Soki abimi e oyo nani te, ngai nabengaki ye Eh. na ngai natuni likambo, zonga na papa. Oyebi ozofuti pena na kobatama je yango wana, mama, mpo bana bakola oyo famille Oyo te. mpenza osimbi. Nayebisaki yo, Osimbi. okoyamba ndeko, akosi na ye mokolo moko, soki otindeka alamba fufu, aki afungola, moni kwasa fufu etonda, apusi. Afandi. Congé oyo nazonga kaka Osololi. dimanche, mpo amonike kotonda ebandi awa. Awa osololi. Soki oza te, papa. kokosa bana na yo e ake nanu wenze, akati ya wenze, okokipaka te. Eh, ere kolamba susu, akatikati lisusu. Osololi. Okokama seki ade semaine ye monene koleka bino bakolongo. Mbongo. Mbongo. Na comprendre te. Bazokosa pa ya mifi elingi nga moyibi, pa ya mifi elingi yo moyibi oyo. Tokati mpona lelo. Nzambe apambola. Capage TV. Capage TV. Capage TV.